Je m'appelle Maboko Yanzambe. Je m'appelle Maboko Yanzambe. Je m'appelle champion local Bandeko Ayaya. Maboko Yanzambe kaka ndenge tolobaka mikolo nyonso chaque dimanche tozaka na bilo elongo awa kolobake naza Maboko Yanzambe. Maboko Yanzambe naza na Nzambe te po yo osilikaka se no bi naza Maboko Yanzambe. Bana maluku boza bana maluku et bon bana selembao précisément bandal ngai mérite bana ngaba so bosiliki pa na tangi te na tangi ke bana ngaba est-ce que boza et bon lemba bana matete mingi to bake chango mobimba chango moamba lukunga nani ni susna nini nani funa na lobi kingo matola bongo bana braza photo masengo donc car ndenge to radio ensemble to toujours ensemble pambate émission et bandi na waki mingi ba komandi mingi ba invité to waki awa passage obligé soko le kia te c'est que to bioté na catch congolais c'est que obanga banga na yo c'est que ba tangi ko na yo o ko répondre te c'est que obanga kana yo nani boso na peba to invité na ina sur le catch to ranga misatu ni la tana ko yas technique fétiche mais Nicolas n'a été mieux que aussi maintenant la fétiche on a peut-être au deuxième d'ambou tous à maboko na biso na ba koyas na ba technicien pour la ba kisi on va go admisi $100 o champion ka $100 golia o ni na ligi na ngati na boy na bolia ba $100 na bango na lingine makofi bobeke kache za lugha ya mindele te ya ona lingi bata makofi na lingi bata technique bata banzete baba mabiso. Mais avant de présenter nos invités dans la lilo, nous avons invité au fort parce que mbanga passi. Tout baki à la vérité. Mais ngai chef ya plateau, ceux qui n'ont dit arrête. Dans le pas limité. Dis-le on est limité. Ceux qui arrête, stop. Pri kombesili. Na lingi ba komba a te pa ba caméra ba tezali na bo mo déjà titulio ngi ko nanga tomo ayo assistance ngai. Na dobo kabatu o la sous champion local na mbongo pe ba transport et que na kuma avant na fungula plateau nanga na ba invité nanga nyonso na ba awa na baki maes ba eza association na biso o ya bana nyonso ba anciens élèves ya Sonabata mission catholique na Sonabata maes ba tous avons besoin ba anciens élèves nyonso ya mission catholique ya Sonabata to kuta na sisi ensemble et ça biso lamu mingi koleka maes ba ezo kama wabongo na président Zebra Fox président Zebra Fox et puis siège social na biso eza bongo na Bambino 65 Nangiringiri ceux qui n'ont pas mingi au brami mais c'est ça ana kinité ils a petit na poto comme bongo na Jérémy Kansu yende mo na Belgique tongo asimbi maes ba kuna na Belgique na poto maes besimami na Jérémy Kansu et bongo adjena ils a bongo landi ndombe ba na Belgique toujours ba onde basimbi maes ba kuna na suki na nwana ko ba mabanga mususu na sima ko ba ke André Chuansuma Mosala kitoko mama Nicole Kanda yawe yangulo e bongo sina bwaki bebe lombe dubu brasa na Sudafte sina na sali mabima makasi na bandi ko présenter le invité na rapona na boyina na bamingi pona osilika ka pamba somba ka crédit libera taka déjà libera crédit na bi ko benga na mteme somba crédit tsa so na bi bo benga bo bengi invité na ngai liboso bongo ezanani lelo na zongisa ki Migolba na kati ya plateau na biso tant na zongisa ki Migolba ndelo baike Migolba champion Migolba bonjour. Oui bonjour champion local. Champion Migolba na moni lelo oye ndengo ya kati comme si oye ko silikela bato yo so ba ko ngona mabe parce que otinda ki muntu après na sima lobi lisusu yango yo moko oyeto oye ka ningo ya donc avant tout là le moment parce qu'on a un match là tout va bien la Migolba champion Moama après c'est bana tout ya ngaba on les a mabelé mabelé on met ça la Migolba ya Moana après c'est bana pas de tout ya ngaba c'est la Charles on dit même pas sur Zali donc champion Migolba taba pour Zali donc on a na candidat toujours on a face à donc na dit que bana tout ya Moama ye numéro 1 ma carte défenseur il m'a dit quatre congolais donc ils ont ma gravité qui n'a rien à plateau là on aussi donc non
basika na plateau te basika na ring même si adversaire on a agressif tout temporiser na ring ndim de chicha donc na boba no libana na robeta muto abeta bato za raté muto abeta bato za raté ngapi babeta ngai dete pa vifala la kota kuna a préparer la so moi élément na yo moko to mona ndenge champion Migol ba azaka ba prise moko lokwa ba américain ce qui est déjà prêt ba hotel la biso motango aussi ça koloba wa to ko genre prise ya Migol ba ndenge azalaka continue koloba. Oui, champion ba c'est bon, merci pour la parole donc à la plateau c'est karaté donc jamais Migol ba ko na plateau lo ba gagner non le bac il a robeta na ba robeta na comme la plateau to pas de matos donc ça la bien été à toi pour lancer message ba meloman ba ta ba fa na biso ba ota na ba tout ça parce que ring nem déjà au gros le bac que na beta et ligne mais na robeta non moi ils ont le bac donc ils ont ma gravité. Oui, il y a solo wala buzomona déjà ba télévision extrêmement quoi ya champion Migol ba ndenge azobeta pe azobunda. Je m'appelle Maboko Nzambe makamangwe bembide. Titiliongi mokonzi na ngai titiliongi edingo paloli bango na ndenge mokete toleka. Oui, je m'appelle Maboko Nzambe, je m'appelle Maboko Nzambe. Oui, merci mon DT Papi Fala, mon DT Papi Fala, motema mama igete Fala. Oh, asala kama kitoko ke vous sentez que émission ils ont changé babilenge donc ils ont DT Papi Fala mingi ya koloba izate wala butu mona Migol ba je crois bien monique et c'est ça kati congolais kati américain bon na comparer bango te mais vous sentez que technique eza ba troisième corps des ba na éviter na otanga combat plus wana ndeni mais laisse-nous yangwana vraiment deuxième invité na nga eza nani mingi deuxième invité na nga eza nani tobaki koloba mbanga pasi soki pe ozokanelaka mutu trop soki okanelaka pe mutu trop biso ete nge totalaka ringi awa soki okanela mutu oloba kimi tobengi ye awa otyasi monoko bongo na bi tobengilaki Super Ewing champion Super Ewing champion to maître faut bien regarder maître va champion non sobena bon maître Super Ewing maître Super Ewing bonjour maître. Oui bonjour le collègue vous allez bien. Très bien maître ngande fona tuni so bi forme très bien en forme vraiment maître lelo yi muto ba ke tabo kutana bokutene est-ce que beta to oyende ko solola par rapport oh ngala ba maître confirmé donc bon on a opé de bon dimanche na ngai ya bana tu ya Cap Kokolo donc bana Kangolo bon dimanche na ngai la binyoso bana tu ya Bandal bana CDF nyoso bon dimanche na ngai bana tu ya Kitambo c'est sa carrière donc bon dimanche para na bino passe bozali bon ndo moni ngabo et ça na passe na ma ba kusuba sini ngai singa wing ba bele ba sini ngani ba Migol ba yo ba twa beta beta la comme la tona va sentir wala ngana mona ono solo pamba on parle te na bina auto murate na ba yina auto murabele bele te là ça va passer so juste sentir mo ba bulu ba beta ba to ba ni ngal na bo mote siko ko donc il faut que ça kana mo ne bite so ko ba ni na mo passe be mawa le golé mo ba tuso buda ba to ya passe be mawa on parle to ko tsema so do ko c'est pour bon suba ko ya ba kawa na éviter voilà. Oui, na évité à l'obito continuer ma solide de contrat mais mingi régie a la biso mwanda bu extrait ya Super Ewing mukebo mona ke yepe azana e fétichité mais azakane na talisman na rappelé bino boye Migol ba azakana ba kokko na biso mais mukeme mingi technique na ko yes na kate les so yi ko yes ni mutasa ngisaka technique na mo bibamba mais ya bamba kati ya beta rande tintiri la suka mo boko ko tata mo muke parce que abanga kaka
alors dans les vides à qui marango parce que makila côté au sous azali sous un grand technicien mais na rappelle que il y a c'est la talisman biloko ya mindele à vous. Poto mingi na éviter na lobani ni bandeko technique bazo lukapuna don ba kombe za tellement ebele mingi ebele makasi pour sentir que to bazo luka mondete peut fala ta bazo luka na ta pemba moi mi bali mi soto ta na président Jano Bidano yangoyo mingi aimons nous vivant et enseignons surtout lingana aimons nous vivant et sangana ki lelo la mokolo dimanche to kende ko la prof na biso moko aimons nous vivant na makasi ya Maman Nicole Kanda P président de l'UTC à vous d'été on va cette image to la namuke. Je m'appelle Maboko Entame Makamangwe Bembide. Titi Lyongi mokonzi na ngai Titi Lyongi edingo paloli bango na ndenge mokete toleka yo je m'appelle Maboko Entame Makamangwe Bembide. Titi Lyongi mokonzi na ngai Titi Lyongi edingo paloli bango na ndenge mokete toleka. Oui, naibite na lobanini question maboko eli awa maître Ewinge to mawa beti mutu mbata pa muta sota pumbwe mali za mbata ya normal to mbata ya biluka puti. Bon mimi na sababu ngai na sala talisman ya makasi donc talisman makasi ngana mona mutute donc nga okoyala na ba magamio so na ba bikeko na ba seke na donc so ko dali ko la ni ba yelo ko be banayo donc ngala banga na mutute pour la talisman ngala so kindoka bible yo ngana so donc to ba bible no ba tout ba falati na nyo so balanda ngai ba ke no sipe ya ko boma de ma ko fidus ma tutu ba ke no o so matini ko la ring ya se besa toujours bato ngala mtabule bela teke no ngala so na bika museka na sala ango ngala ko banga mutute ato na ndenge ni na to na ndenge ni na so ko la ring ba no o ka no ba soni mimi na pesa wa merci na bana o nyoso poto ba na poto obino ba ke no ko mai 17 mai bon tabo le orange quand on va le tirer dans mon ndam so tikali wala to ba sango ya les 16 ndo ba utina les 16 comme ça utala obo ko ni la onso na obeka na beto na bana na waza pembe na ngai na ko beka to na so pesa bino kuna na la sabe no catch congolais eza ba grand quartier grand technicien ba makas ko kasa to no quartier congolais ba kisa makas non tout ça va talisman makasi oge ndeki ke no bokoko na afuka meke côté na no afuka meke côté na talisman makasi na yeke comme na zo ni kindeki ya bible le koloni na so na kindeki ya bible donc ya mesa jeté na ebité vraiment to banini alobi ke ba ponela mutu nyoso oyo bakulinga ye abeta me kasi na ebité public na biso pe baza ba ko pona mutu parce que balobi ke wingi mango belé na tete bo batumsi ba isengo ko ya mbage soute parce que ayi atombolo abamba yo siko ngai na ba ke mama mise merci min ko to zali mama mise edingo mutu ngenge so mutu bambinga na plateau aza na carte rouge est-ce que mama mise c'est que aza na problème na vie edingo mutu ngenge ba bambanga te bolimbisa ngamo tika na yamba bango parce que ça bango bino boko sepelate bango pesa bino bi bango pe bakozala te donc il faut to sangana ka to yokanaka ata bomoni toza toujours wana n'ébiter maître Wingi obi ke ba pesa mutu nyoso o bako pesa yo zana kombango bezele 17 kozala wapi bon comment il disait na kataka ngolo na kataka militaire na école d'Iba so okuma na camp militaire na entrée ozuka la moto kubosa na carte militaire na hotel pokuna ka 100 carte militaire au côté na kashini oui carte militaire kashini kubosa na moto au côté na kataka ngolo zu moto osumbu na okende école d'Iba pembe na église ya Kimbangiste au mona bazai au mona bato de belé wana au mona ba mamespe akozala wana mamespe pembe na école d'Iba wana au mona mamespe donc au mona bango bazali belé ba madino bomona ba gaka tio bomona Renault au senti fort DC équipe à Makas kabi nyoso lote be beta fort DC donc on a un quartier militaire na quatre équipe nationale à part club na chunga na za na équipe nationale militaire voilà
oui ndeko na biso azana équipe nationale militaire kasi abato continuer tona ba question mingi ya kutuna ya oyo olobaki mingi tozongina eska maître Migolba champion Migolba sipi bolimbisa tozana maître Ewingi na champion Migolba faut utaka mutu na titre na titre wana ndezo pesa maître Ewingi li bomba na mutu abaki tous les quartiers oyo baza ba ceinture wana akubanda kubeta bango moko akotina banini mutu a récupérer nyonso maître Migolba ebise biso no muke tango oyi awa oyi pona programme moko eza ato nini programme ya club to ebise biso no programme moko. Oui, normalement programme aux amateurs biso ba star ne tous à haute puissance la salut à quartier tu as haute puissance en commençant par mon président Lombaga, président Félix, le président Bougie Rouge, Cap Eclipse, Cap Chicken Yokani, Cap Pepe, Rick et les autres, donc les Chagueurs, à bon niveau place aux alliés. Ils sont en haute puissance, ils appellent les stars, ils appellent les Real à catch. Ils sont classés par poste, ils ont Cristiano, donc ça le 7. Donc, c'est un club ils ont sati, donc ils ont parmi les meilleurs clubs à Villa Guitassa. Ce que tu as comme Rose a parmi les 10 clubs où ils ont bon. Tu as comme la taille bon. Donc, biso mo tolo ba tote na lika na lo ina ko bete non na wo sous-estimer adversaire te weza principe na lika une émission mo ta défier na président Freddy Ngoma des États-Unis DTE champion le bac na lika émission na yaki yo ba ngama mo ngeza botsa ba moyen ko beta c'est trop dire mais rien même de juger même si super wing c'est bon ata ba combat na ye batala ka biloko na ngai ndenge kobomba te total na quoi c'est bon les 17 programme les haute puissance ce sont l'échange de culture na MPS ya Kakokolo club à faire dessert ou même na colonel chaque fois bon place aux alliés colonel donc toya biso toya ba to pesa ka makam de to tika makam ko de naissance président Ousmane président dit Massassi pas bon dimanche parce que ça allait dévoyer ma biso tika makam biso pesa ni makam toya ba kundana ba mona FS wana bunda mais les 17 mai na osenga ba tu ya banal ya ngirengire na pour ça na bokota bota ba bon spectacle ko beta mteza mo gafte na osenga ba mercenaires ba tie moyen wana ba soutenir super héros abuna contre équipement du cadre congolais ambassadeur il y a des techniciens nyonso à Congo dénommé par Yemoko nommé par Yemoko pas dénommé par Yemoko et dit mon tonangi maman miss la bonne dimanche on a eu la tout à balé la technique ou la statistique classique et zangai dans ces fêtes de la lema le Copperfield il y a des ambassadeurs à bateau ça va créer na ramo mingi ba problème mingi ba problème na éviter na te na lingi les 17 batubaya yo moko proclamer combat na yo na Ewingi. Oui, pas de problème. Bateau va patrouiller combat, on peut être sponsoriser combat na ngana ils a crafté. Ngaza ka bagere na uzo ndati. Na wutna kitambo na pesi makambo. Na le bon bing parce que moi j'aime pas beaucoup parler. Na uzo ba pesa makambo. Bana ngaba ba yibi bana liba moi mamo kilimo ba yibi Migolba. Soka matina ring za makambo. Donc au signé au moins des fois na Ewingi les 17. Maman, les amis de haute puissance. Bashika poto bazama na hôtel à mettre Migolba champion wa Moulon. Ba yibi que trop si na sous-estimé mais ring n'est que jugé. Mais il y a sous-estimé. Bon, on est dans la jarre na ye, on est dans beta, na dans la jarre va de beta, ngane ring est jugé Migolba ye, champion Ewingi to puta na. Albi de la soukinda na moba pro coup de chiffre. Donc autant la table au sein muninga 1 2 3 parce que ngai na za métier prise. Un entraîneur formateur pour moi. Hein? Un on le va pas na ba luka. Bobo entraîneur de pour la radio. Na éviter na entraîneur ba beta. Na éviter na lukanini bon. Mettre Migolba. To go to dio na ma.
Kobote amal ba mukime de migol. Obeta mi bo obeta be kao be ko ende to kao sing na bando. Bozi nga ali Obo ne sing na bando de. Nga ali beta no obeta ma nga ali biti obeta no so sing na bando de. Pesios ko maloba. Omolo muyalo bolo kobeta mse trudi. No obeta mi bo sing ma bando abando guma. Mimi yo sinyo no ndo so banike no ende to mate na na organize na bando. Je ba bando de Japon. So bino ukelo boko. N'est-ce que nous sommes bien moi. Là, on a même dans la souminité le 17 mai en tout cas. Caravane a porté le bac, le benganye de l'ébélé, le hôtel, un message dans WhatsApp. Quand on va dire non, le hôtel, on a bien mangé, tout le monde a mis gold au hasard. C'est un beau quartier. C'est un beau quartier. La table a commandé belé à Bundarabien. Donc, on a fait la passe à un jour là, Bundarabien, on a joué la chasse là, Bundarabien, on a mis un signe. Oh, on a mis un signe. On a mis un signe. On a dit que non, combien le 17, sur ma tchéngana, aïe, ma kenno, kokitane. Après ba douleur mon est ya bien non o yo ka douleur yo so ko ba douleur te yo ko kitane za ke no akere no hôpital ko ba ba kan matima na mo te ba na kango no so ba yebi parce que ça carrière na kitambo ba yebi ma messe ya yebi ba petit na droit ba na CNF ba yebi ke no o azol ba ko champion maître de ma ko doucement tout ba yebi yango de ma ko doucement tout ah tika boye ngala ko angaye na ba no catch asala box c'est pas mettre ici un peu son mot de pas aux alliés na kata kango na sala box 4 ans na kata box apona na oko malité 6 ans na lite apona oko makache on peut là ça fait que non la matigo la ring na ça rien na na bête la troisième corde va toucher la bête la ring boss so na zita la on est na zata na nyazabu so na sulu wa mtu waye ya to na bundi ba championnat bangola na abuna papa mo kola kuna wa championnat kuna a juste senti à moi la zone bête to de non o yende championnat a joué de grâce parce que là sur la nazari na championnat na bango wana parce ba papa mikolo bazala matete kuna parce ya bundele kuna so bunda nyuwa na ndaba so bunda wapi so na nazari wana ai ba no ngale ngale ma champion on peut le na on peut me dire yo na do pas de club là il so tali combat na ngai o tiko mona ke no na cham to stop te na sam tinti na combat na eza 4 classiques à part taximan nanga bana tout bazola na ngai timo pas so na kitambo na bi ke no zola na ngai obi ke no maître wa solo ba poto wa komana le yo obi quoi poto wa komana be ke no so la simi ndala no mbera sali poma tala no mbera tala no mbera pese pour non na 5 kilos ya pour so ba 60 ba combien so la mande ko na dise ko to kala no angi alu ba woni ibo to zo ngila bino allo to singi wote ali so akati ya edingwe ya edingwe ah siko yo oyo ndiye so batisipe wingi na ni gol banana obeta mninga ndeko la biso soko koti na nous voulons savoir dans la crédit et belé ya ndambu te ah ngai na ebite ba riba na poto belé ti ya to dingo mabuta ya obenga direct mais sauf que na moya ko dinga message yake aza kama na musala makasi de ti akafanya sa meti États-Unis tous les États-Unis ya fedulu na abaki ko benga yimo ko se biblo ko nya ko tsapo na bakomba oyo mais mingi bakomba to ya malana pel oyo bongo to continuer na ba kacho na biso allo mbote wa parango benga ko mona ni na boyi na ko mwa ke mbaseke bana changu ya solo wingi mbona bongo pela wanto gol ba mali ah bali na te wingi okulet pela gol bali mfuti ala to fukra mato mona komamba ba bunda boni balo oui merci beaucoup na invité mettre une babi pour la Migolba champion Migolba champion Moamba akubeto mabe donc na invité yo le sentir ndé bon wani zango bilobela ya bundara na ete alubika bilobela osoto likola ringe mo siko nasi yo soko na invité là soko za transport et tout na photo ya transport et tout au moins ne soko na kubeti la Migolba osiko ko ba dele manga pasi. Oui, bon, c'est un peu de temps sur côté les winds. Allô? Oui, moi, tu vas pas la bonne comme mon ami? La béni, c'est un colo. Pour moi, Christian Narobi, il peut venir à Goldberg.
combat na effort avec grand maître na Kankokolo. Na senti que la trucage. Na senti que la trucage na kata Kankokolo la trucage. Combien là papa na s'il vous plaît? Limo. C'est pas une artiste. C'est pas une artiste. Pourquoi il t'a mis dans la nuit à 40? Oui, il a été de appel au substitut 6 Macas. Allô? Mais il était Migolba. Il y a quand on va plus c'était un bêta. Pour ce les années. Oui, le problème est à terre. Dans la préparation, on prépare toujours le combat. Puis sur la haute puissance, nous avons toujours préparé le travail du jour au jour. Donc, tout le cas, vous avez vraiment frère, vous avez frère, vous avez à l'aise. C'est comme on a implanté du cadre de comme les gars, on a déjà. Babeta au polate. Il y a un salani, il y a un petit cher mauvais. Babeta au polate, oh, quand ça se voit, ça soit cadre. Oh, mais là, on me dit que toi, tu as un téléphone, on me dit que il a une sélection, il a une salle nulle. La tirée au la FST. Si vous voulez, s'il vous plaît. Allô? Oui, allô? Vous avez pas la s'il vous plaît. Oui, la paix est bien, Jonathan. Champion winga bobeta gol bala makasi champion winga la grand champion do tala ba komane na région wala ngalema mobimba abizo to yebinde champion winga na tena hapo na tena bei bakachema sana sana ndika bakakona kufanya la bao fidi to tala ba komane champion winga cité des Oya to tala la tête de verdict na ngalema kota président Facha. Si c'est comme ça, nous allons combat moko ya mettre Migolba. Bota ya combat ya mettre Migolba bona et ça la biso de makasi bon ya mettre Migolba. Na tena ya Migolba. Tena na mettre Migolba kwa mwa ya bunda kitoko makasi. Dote ba kifala. Avu. Dote ba combat moko ya bo. Regardez comme ça, on s'apprête aux affaires. Nous passons directement à la présentation. Au milieu des décacheurs, voici l'arbitre central, la renommée Massia, Domètre Massia Mamoko. Et à droite l'arbitre, voici les techniciens du ring, renommé Touro, Domètre Touro Mamoko. Et à la deuxième position, voici les champions des champions, normatique, renommé Migolba, Domètre Mamoko. Et après ce combat, champion d'Angola, Mwana Mwasi Nebakisa Mibali, Moïka, Zombie Kirikou. Les cachets, c'est pour ton adversaire. 1, 2, 3, 4, 5, contact actionné. DJ Likofi, DJ, Barman. Fais ça les coquilles. Hey! C'est Nicolas Jean-Paul qui était sur le lâchez la prise. Abato, regarde la Kazali. Robert Zali. Moïka, champion d'Angola. Zombie Kirikou. Les Kachans rapide de après ce combat. Ça c'est Toro. Et Aboyamou. Lâchez la prise, la suite.
Voilà Kachia Mwana. Deuxième coup de sifflet. Troisième Nikolba. Quatrième Nikolba. Cinquième. Sixième Yowana Koti. Oluka Kamitumba. Coup de marquage. Deuxième. Tombé, tombé, discutable. Tombé. Il n'a tombé raté. Il Mitumba Mibali. Voilà Mitumba Mibali. Tout est marqué. Hey! Hey, Abomi! Hey! Lâchez la prise. Nicolas. Je m'appelle Maboko Nzambe Makamangwe Bembide. Titiliongi mokonzi na ngai titiliongi edingo paloli bango na ndenge mokete toleka nayebi te naloba nini nakoyi nanga baproblème nayebi te soki nakoloba nini wana bauti komona trahison champion de mwamba migolba bino mo bomoni eske wana eza komba ya kongo to komba ya français eza komba ya kongo to komba ya américain nga nakomi na mpe trahison nabosani mete wingi commentaire mpona komba oyo euti kolekawa avo bon combat wana eza nango bien a gagné mais elosanga mpasi abunda mutu moko paimata 3 mois ou 2 mois na monde ya catch aza le jeune catcheur aza bébé on asali paimata 2 mois na catch abungaka mikolo yango batie babunda na ye neti ngai so abundinga bapuzi oyo asali oyo fo bapuzi ongo nasala yango susu te donc fo bapuzi asali aéchoué mpona baéchoué donc neti mona wana nako gagné mona naso na matine likolo ya ring ezaka vraiment tosimbani na bloqué asenga bando esili moni mpe omoni champion tala mpe mameli ameli likolo ya ring natala mpe mameli sikoyo nanga sikoyo nakobunda nde na minute ya moke on même somme dans la ceinture et comme ça il m'a le moko boye akomo buda bana potuka na lobaki no bana kango ko bana kitambo on peut ba petit na go ablo boye mettre na bunda na so ba tira champion de go abunda na bien mais ba puza sala na ko sala mosuste ba mona ba no ba mona ba puza siko ngala ko bina ko binisa 17 mais on ngala ko simba na ngana ye ba mona do de ma ko bisu matutu bon bon ma belle ko ya sa ti muto vimba ko do ko kazate on pa la so na ngala ngai na na za beso no le 17 mais boya na kata kango ko botala komba ya ngana mi golba ba oyo sala ko jera pisite tebe ba pisite mo na tambo za le jeune quartier pa mata 3 mois 2 mois na bala mi quartier jamais na ko si mama no ya mba ke no na matiko la ligne na bise msa ba no ba mo sili na ko mena mo na wana te boko bonjour pas sali tala vila ba mo de yeso de ka na mettre comme moi la ko si mama no te na ko te na mati na meti esili amando esili allô allô bonjour maman ngo benga piko mona s'il vous plaît na dengi na kanko kolo tricage zabi ko kumisa la wingi ko kumisa la wingi tena kumisa wingi te yoka na kumisa wingi abo ya champion wingi na EPS wingi na EPS akudela chinois Sinon, à 78 ans, papa Mukolo, mais a gagné qu'elle a tombé. Sinon, a gagné. Et à Zoboya, Namona Zalaki. Non, pas t'appeler, on peut continuer. Non, allô? Et comment continuer, Maïe? Allô?
Il va gagner. Allô? Mbote apala mabongo kwa nani? Akuna kitambo. Bana kitambo. Ya moyo. Wa, lebana mama. Twingi na kwa mutwana wote au pare. Niganda. Allô? Wingi kwa miganda. Kwa pare. La kitambo como la bilembo na kitambo chapeau wingi kwa miganda. Meto miganda. Yebise mara mwe ndo yebise Angaye. Wakamwe après tu es mwana makamamo. Poza bodak. Na évité. Bon. Tout fait là-bas, vous sous-estimez l'adversaire dans la bienté. On répétons une fois. Champion, là, ma frère. Au moins, il va pas nous voir bien en wana. Après nous voir bien en wana, il s'en va sur ma billet. Bien ça, moi, 1000 francs. T'as la guerre à camp. Tu vas déborder, tu vas te 1000 francs. Pour 17, à partir de 15h30, vous foutez ma billet, bouya. Sauf qu'il a abonné au Winté. Na kosenga mwana DT Tyson collègue dans la DT Tyson parce que quand la minute sur la DT champion liga comme champion de Kinshasa na otika makambo na kina ba ligue akamwana na côté sur makambo ligue tout ça la passe yango anora na bunda après sur na zuba titre wana na bukasi ya Excellent Charles Ngoutamo tu n'as dit que parce que bah on va ce qui champion on va battre Robeta Giga na Robeta Giga champion de Kinshasa tout ça c'était vraiment classé na botika oyo faut ba na ngande batika la mo na bomata na le titre champion de Kinshasa ay ba champion ba pété faut le prix daoui ba champion ba pété na auto tika sango na kitambo na lo ba mo troté ba na kitambo ko bazaki na kati ya kota velodrome na kati ko mo keza bana sito mo usui ni na mwana autotika scène c'est bon là na ngaba to wala kuna ba mettre tu ba judoka tous les sports confondus autotika des scènes film parce que Mikolo André des athées moi ba kambeleka atika kiamuna na tiki des scènes auto ça film la te mana peloto da lobini ni de kuna ngai allô oui allô mbote hapana nayo benga tukombora nani kombo na makabuse na komini na bengi na patira ngalema bana ngalema ya bina yango contribution ni misialelo na lobi maître Golba soki bakeye na tutu sida est-ce que regarder ka toujours celle-ci na wana fini maître Golba question ayoki yo ce qui va attaquer comme tutu sida vraiment qu'on insiste de pas tutu sida allez répondre bientôt là question monsieur Zali ça va question na avec la bongo na feteli d'après la question ok oui ndeko na biso atuni question mais tout ça c'est ma question moi mi bali kwa ici là bas allô mbote apara modena komo nani oui ndeko na biso akei malgré batuni yo question tutu sida sans côté pe ewingi azokana abeta yo tutu sida te esu batieli ye olobi kote obeta giga sans côté ya bokoma na giga nayebi te soki ewingi ekobeta nalobi te kabeta mais à vous oui donc soki na tie giga c'est giga on est encore des gars biso na tout ça de Benin de l'eau le logo de la vie de président Fatia soit président Fadi Diongo a offert un champion le lot nous a dit babane dingwe baina sibolite ba Edino City très champion africain on est place aux arbres on dit bachar
Mathieu Sibolite, Mathieu. Bon, on met les 17 euros, on sous champion. Bon, on met côté aux champions, on met les 17 euros, côté aux champions. Non, quand on une année. On dit, non, on a les 17 euros, passer aux champions. Et ça va bien que le lot est win à Simena champion. Et ça va bien, moi c'est venu de matin. Parce que les jeunes entraîneurs aujourd'hui tétané, champion on a autour du Congo. Un rôle à Nana, on va dire que entraîneur la bisto à Zaradou. Et Raoul Loba, Azana à l'aise, n'est pas à l'aise, n'est pas à l'aise, n'a pas tout mis, il y a mal les mains ou tout en abandon. C'est merci pour la parole. Merci pour vos partenaires combat pour les rendez-vous. On a des réseaux sociaux. Soit journaliste a mis place sur les macamarons ou à mon soit super win a mieux placé. Mon water et Gozala, soit dans l'enveloppe, tu peux se mobiliser, soit à l'arbitre dans la table officielle. Il n'y a pas de ceinture, ça soit jagé. Non, ça c'est de parce qu'on a distribué du sous-sous, il va distribuer du sous-sous. Mais tout ça. Ouais, comment les gens ont mis le mot qui est là? Boboin combat ya Migolba. Na watu wamiko combat ya Wing, bomo na combat ya Wing ya Bunda. Mena wese na wabatu buri. Boye bisenga combat nde combat. Le 17 toko combat organiser ba combat. Club ya basi ya ba Migolba eza invité haute puissance. Soki bozala bese ba batala ba ngomi bale combat. Ngai komo na songi ya famille. Na uta songi so uti ba mbongo te combat la ba mbale e Bunda na te. Bobenga, bopaye, botabala, na bomi balé, babunda. Oya ko gagner, bopesi ngo, kwa tout le monde appelle tembe esila, ela tembe sili mbala moko. Parce que si pe wingi, avec perception wingi, ayaki a akutani na maître Sheki. Ayo kotoyo bapotani na donc ye mutu nyoso o azala senti mutu nyoso bakopotana naye mais moto tisisa tembe wana ekateza bongo bokambogo eza bongo ngani ndi bobota bala bobengi bapesa bamero na bango soki okutana bango moko bino soki bobenga ngai bobenga nazakana nye place mpona bakachere soki bobenga bango moko na ndenge na bino bobengi bango bapesa bamero na bango na suka bote bambongo mbongo wana mutu nyonso akotya mbongo na ye soki tomoni mbongo tokotanga kombono awa na émission ke otyaki otan mpona toyebaki bato bateki bato to bamonta mbongo eza komemu totanga peke na monta mbongo tozakazaki boye mutu boye nde aganyaki yango bango minoko esila na yamba apele oyo bongo totia biloko mba ya wingi moko bomona pe ndenge abundaka kopesala biso bien makasi allo
Mbote ya paranga yo benga kumona s'il vous plaît. Na vingi na kumina lipoala. Na nanu ba champion kwa ba atika munoko. Atika munoko. Bunda bita. Swali nga kupata di nombo na lista le wing aya. Le 17. Pari wa mbungu na le 17 ugawana. Atika munoko. C'est kama kasi te. C'est kama batrikaji. Voilà. Ouais, c'est ça. Champion cap pour la bangonio. Mais là, c'est une binobo. D'abord, vous savez, avant le 17 pour la tour, avec tout ça pour Ngamana qui est découvert dans la nation avec combat avec Mbaliza. Sauf que le 17 il y a un jour on a combien de temps. Vous savez, avant. Voilà, on a problème de tout. Le 17, le avec champion. Alors champion, les Chinois ont battu tous les féticheurs et qui, mais c'est que vous n'avez pas battu tous les techniciens. Merci beaucoup. Dès absolument combat et wingi moko de temps ndenge abunda rapona tumoyi ba problème à vous. Mettez je m'appelle Maboko Nzambe Makamangwe Bembide. Titi Liongi mokonzi na ngai Titi Liongi edingo paloli bango na ndenge mokete toleka Shakira Keba oza mwana ngana bimisi soko timutu makasi na kokase yo ndenge nazokase baninga nayebi ata makambo ya ceinture oyo
m'appelle Maboko Nzambe makambo ebembide. Titi Liongi mokonzi na ngai, Titi Liongi edingo paloli bango na ndenge mokete. Toleka. Na évité le banini, na évité na même loko. Bon, mettez Nicole Bar. À vous. Comme il va bien, abonné pena champion, c'est un champion, il était tireur, c'est un bon combat. Mais il y a des champion. On a eu un champion. Là, la bête en est champion. On dit que la bête en est champion. Là, on dit que la catégorie est ah. Bon, la bête en est champion. On dit que la bête en est Nicole. On dit que la là la bête à ma trop sinon comme là en dégâts c'est les aboués la bête à ma trop mettre vos à la ma tout là de l'ozimba là de l'ozimba du mal comme continue là va maman là va mi na buna ba city train na buna ba kate et pelé ce sont les net goal bamou ni quand on est à Sandebi et se mettre aux beauté pour mettre aux kitoko là la roba là la roba mettre à dans c'était on va là le collé na roba mettre na mitsa muke c'est la luendete là comment la mundi na komoya na kubaya otanga obunera basititren le roi na meko ba otanga ba ke na bunera basititren na wolo ba monte ka se vule po ça ka se vule ba otanga na ba monte ne wolo ba so ki via leki na télé otanga comme ne wi tenga la kacha cour de camp biso mo ramba catch ko ba ki na bunda mais là peut être la champion na ça so ba champion ba ikolo la bunera ba mo na ba kacha minende ona bunera ba yo ko pusa na ngate ni gol donc au moins ko ba ke na azoki mana komala aki makomanga na ye yanga na ye ake ba giga o no mote mete azoki makomanga na ye ake ba gold ake ba na ni giga sikola yera champion ba zona giga la ya ko na ni to we ai ko mete ta kuta giga ko na ni ba o bon ko tanga ko ba ke ko bundana titre ba ta icon da Sibolit wana sui ba leki na émission ba tanga commenter ba tanga ni gold ba bon Migo Bazanani si bel champion Migo Bazanani ya nini so nene na zo balina azoki ba reto na ngana ye azoki ba hoki ba temna no yo mo te hoki ba temna ngana ye mais de là ni autant de biso par rapport à combat na yo parce que comment yo tiko zala kitoko makasi na sepe nango c'est pas bon na sepe na combat parce que bon combat parce que monter bon c'est bon parce que bon combat ngai tu es entraîneur comme formateur au Bahébi la génération nous avons la quartier na bimisa nous avons 15 ou 20 quartiers la bon quartier na bimisa sur le même temps la combo mokilebi nous avons parlé la jeune pour yo ba fo abimisa ka formaka donc makaboko lobake kubuna na etel na lega rawana na lega rawana parce que bana ko ngona bimisa ba standard côté ba lusu ba chaber ba break ba pante ils sont nombreux, ils sont sur la pose, ils sont sur le terrain, on a formé la chobo dans l'école. J'ai vu les trucs de. Mais mal amitié là, so, mal amitié là, so. Oh, ben oui, il va pousser la boute de thé. Oh, ben oui, il va pousser la thé. Oui, mais on va filmera le bien bloqué à Papa Karata. Final. Filmera quand. Est-ce que la bouna Papa Karata? Na vele oui na bouna Papa Karata. Na bouna Papa Karata na yo oui. Na lo pour aspirer là. État de champion. Bana campo cool bon parier bon ça va bon peut-être pas peut-être parier bon parier bon tu vas faire pour le canisi bon pesa moi arbitre hein pesa moi arbitre donc na boya miko ba era zo kitman la tayizo ba douleur ba yoka non douleur na miro yoka yo ba douleur mais na ça que non au kitana ça que non que dans l'hôpital adana nete dala hôpital pesa pembeni wala et bobi la da wala que niva on va pas que l'hôpital dala monsieur na c'est la vérité je na la couleur de l'hôtel matin moi si moi la vérité c'est un signe écossais na l'hôtel na l'unité c'est un signe au kufa ni bola ningi ozala moi sina bana na parler que no robeta malikola c'est un signe on parle moi c'est un signe voilà mais solo moi sina pala sur la nagabi que non moi sanga tibi Astrid Mosa Pembe na bebe na kina ba bike no abi ke no mo ba nyanga mena za ala champion bana ba komala na o ya tala abi ke na tsewa ko polate parce que na bino la buna komala na be bana ka ko abi ke no super wing de mako plus matutu bana tout ya sebe ba ibi ba deka ba ba ve ba yebi ba dete ta iso na yebi so za isa yebi shina ngambo super nguluma do ba yebi Pesa la kona la kawa kuna pesa mbote papa ngambo fumukani wabike na oh mwana bana buna kitoko
makasi champion papi na leo tena décevoir bango siko lelo na kuta na migol bana décevoir bango le milieu à bis on est chaque mois sur EPS na yo wingi demba ko bis matutu ne tombera jamais EPS c'est ça nécropole kuna on peut te bima pas maté mais comment on peut faire ça mais vérité ça kuna ça mais vérité ça kuna je m'appelle Maboko Nyanzambe je m'appelle Champion Kalebandeko aïe Maboko Nyanzambe na komi ko tena ko citer l'émission yango mingi nangina pesa nesko na robeli mbisa pardon mettre wingi kande l'équipe non il y a 3 personnes et puis na kabele ba message to citer caméra appelle allô Mbote la para modèle de commande s'il vous plaît. Allô? Oui, n'a pas 565 de la commande s'il vous plaît. Allô papa, nalodi bon kakia wana ewingi yaza champion ya kitambo ayebani partout ouais. Oui, on doit champion ya mafanture te wana tena ya maselishe ngana mona kitambo te na ayebi champion ya wingi ya mafanture te nasengi bino boparle le 17 mpona tosa kombala bango tokata tembe sila etenga baparle normalement omaki otenga mo mbongo ngai na okokolaka colonel chaque ke bataki mbongo mpona bakomba oyo ya ewingi na champion nikolba oyo akoganye azwi mbongo wana ebaokosanga facilité moko boye place wana mpona champion ewingi nga na wopalele ata $100 mpona kaka na tirasa champion ewingi merci vraiment ndeko na biso baopesaka miango na bango okobenga bango soki kozwi bango te obengi ngai mbongo ekokoma tokotya kombona na liste tokotanga yoki yakotaki mbongo kotanga oui nayebi te etikali baappel mibale nabi na oyamba 3 appel mpona toshite na émission na biso tokoki kokende vraiment vers fin ya émission ndenge moko nalobi ke match monene ebetamaki bongo eza AJPS ancien nyonso ya elimo santu kuna na intendance précisément na livulu AJPS ebetaki match malheureusement AJPS epulaki na kati ya fraternité kinoise bapulaki bingete misato na mibale nde fraternité kinoise egagnaki AJPS vraiment esalaki biso pasi président JC Kabongo alelaki na motema kasi topesi mbote mingi esika ya PDG Jano Binano papa motema malamu aseku ya sport yo tosungaka bagene bakumba yango oyo nayebi te PDG Jano Binano otaka bakumbongo mpo ya bagene tiela so bambongo esala biso malamu mingi mpona mbanga esila tembe esila ndenge moko Didier Kasongo ataka bambongo na ye deuxième appel allô mbote mama na ngobengi wapi oui nabengi na commune ya Matete bana Matete oui bana Matete ne tombera jamais danger bon nabi boya Shakira kobunda edimwe mingi naza lelo mpona Shakira nedingwe te mingi naza mpona ewinge na migolba wina ka munoko batruwa ka munoko migolba obeta migolba ka tu migolba obeta apa na paese nga lelo mpona migolba nana nga mpona Matete na paese nga ndola migolba aza mwana ngaba bino na bino bana muwamba ekosala bien soko parie mbongo mpona ye oui etikali appel moko bandeko mpona nakende na kokanga telefone na ngai te tosolola masolo yango ndenge tobaka gimbele mwana belgique asolo bongo excellence Charles Mbutambutu vie na nga excellence Charles Mbutambutu soki vie atie bala te mpona bakomba oyo kosala mystique pamba te nabiki oza na makambo ebele il faut tosala prévention ya ceinture ya migolda mbongo ezobima mais il faut osala lisusu mbongo mpona komba oyo mpona mbanga nayebi te kosala biso bien makasi soki otie mbongo roma excellence Charles Mbutambutu nayebi te appel ya suka allo bonjour papa na ngai kombo nano bengi wapi kombo na nga
Nani? Oui, allô, bonjour. Bonjour. Commune ya Kalamna quartier Lolo. Quartier Lolo, Nikaya. Maître O Azana. Maître Golba. Maître Migolba, Maître Ewing. Combat est le 17 na kati ya camp kokolo eza bien assuré sécurité kitoko entre colonel chaque fois qui sécurité makasi omemika ka chine na ka na yo électeur au kota na sans problème. Pona ko parier ceux qui ont parier au benga ba pesa mero na bango obengi mbongo wana okopesa maboko na bango te ba odijo okopesa ngo maboko ya nani nje okopesa bakopesa ngai kombo na yo ngala kotanga kombo na TV ke opesaki autant mpona mayuya ezala te. Ah d'accord, merci beaucoup. Oui, nakangi vraiment téléphone na ngabo limbisa ba oyo bazana ba pariage tolopesa ba numéro ba téléphone et puis beaucoup ma numéro de téléphone nanga et vous allez malamu mingi mpona bino vraiment mingi. Je m'appelle Maboko Yanzambe. Tout le monde qui devait faire émission tu peux si mettre Migolba maloba office de ce programme qui tu peux le modifier la thème. Oui, merci vraiment ça le compte de Rochiter. Oui, on appelle ça la bonne dimanche là-bas tout le monde va soutenir Migolba des pots de loin. Président Freddy Ngoma. Ma maman mon nom le bagi donc ils ont mon problème té na après. Yo salara nom le ba yo zanzambe. Yo soro le boki mai mokili donc et les gars dans les calmes. On programme le 17 au à l'épaisse. À partir de 15h déjà tout ça on a biso qui t'a tout le monde a district la biso Moamba à carnaval au côté makan kokolo to pesa ka makambango donc combat que ça là vraiment entre ngala alors c'est que oui tout simbana c'est la toute première photo simbana ngala et les canons dans les bancs que le meilleur gagne donc le 30 mai programme de la présentation officielle là-bas fana ngatu la bana nyonso yanga bala ba grand maître nyonso ya différents disciplines confondues ba masa nanga tout ya ba disciplines confondues so ya na botanga ba kombo ba kuba discipline ba mukumbu so ba za ba budoka ba karatéka ba boxer tout yanga ba na présenter ceinture nanga le 30 mai et ça wana dire so frigo pour vous avez invitation na bino to sala ne to sala kanga ba moko donc to promouvoir arna biso na katanga ba après ça le 6 juin tous un anniversaire ya club HP haute puissance et que ça en alliance francophonie plutôt centre culturel de l'EMA ex alliance francophonie à cette région wana tout souhaiter wana ne ba activités belé non remercier président Jimmy Mutamuto président Bodak maman président Mami Mustenga ba mettre tout ba quartier tout ya Moamba ya Congo partout au monde donc au soutenir catch congolais ba moura catch beau parier ba mécène catch beau sponsoriser biso et ça manque ba sponsor ou même de ça la raguer catch là la moi moké donc tous ça ba combattant tout tika on a biso te donc et le gars boza bien mutaleki alors le baki na robete bien na robete tel robete ba buzo baté parce qu'il y a des catch ba ba buzo baki na robete ding le roi moi la moké non il connaît robete le roi moi moké o leki na biso ba ambassadeur donc et rôle à la télé vous en mettre et ba au le donc merci super on a courage aux qui on devient champion comme Migolba et ça bien la banque sur bien qui dans ça numéro de téléphone P oui mon numéro est 200 plus 243 0900 36 56 81 Mikolo na dans les réseaux sociaux non tenant procédure dans combat na dans nous bien la numéro on a directement niveau plus 243 936 56 81 direct besoin d'été donc la PC va congolais nyonso ba congolaise nyonso ba vrai chéri staff ba chega poto les traites pour tout à makolo la carte na frigo wana ba chega poto no bimisa bino pour tout à makolo divers excellent Charles Moutamout ba notable tout nga ba rozala papa na biso tele mon kwa numéro R commune nga ba rozala wana donc ba grand maître va mettre comme va mettre dirango va mettre mukumbu surtout ba budoka ba judoka mettre chalet ba pété meilleur judoka au monde c'est qui makamboza bananga banyoso bana na éducation gouvernement bananga banyoso c'est qui bien makasi na éviter fait dans les miraculés bamona na niveau sali na liloba bamo bote sur la vie c'est loba ça c'est nanga na zama cousine nanga maison dona Marceline ma vraie chérie tout
partout na Kin depuis la Kin mobile ma maison dona merci so koto la kabelo kitoko wana zali cousine nga sœur na ngai ezate ke yo te parallèle te ya direct oui cousine na yo yanga OK merci beaucoup merci beaucoup de rapide na éviter JC Kabungo bangona JC Kabungo Didier Kasongo André Tiasuma ngala neto baka gimbele bon bébé Lombe double brassard na habité maman conseillère bon nazongi esika ya maître Ewing ma programme date du programme le 17 coupé ça ngodi pas to déjà mais déjà raté na ba fan na yo ba belé ba ta ndini au bete so mettre migo bon na wasi to na suka ina pesa programme ya biso na 6e mois le 6 to na combat na ngenge waneza anniversaire ya club na biso chunga wana boy bele wana na ngenge bo mona super wingi à part le 17 on appelle le patron des médias Patrick Mouyaya na mwana ya pharmacie na kotsa ya mikanda pour exception na terralement tilelo to na ozela ba résultat na pesi ba to so ba ngai ba di keno super wingi aya ko bomade ma ko bisu matutu na pesi no so mbote ya Fredi de continuer merci na kelem na mi wana beti na mi vraiment na zo kimelo mo salenga bien en tout cas le numéro na téléphone est plus 243 82 10 44 800 plus 243 82 10 44 800 en tout cas na pesi mo mbote bobe na ngai na WhatsApp bobe na boko melanga en tout cas e ko sala nga bien na pesi link na Bumbashi mbote na pesi mama Kashia mama nga moko ya capitaine na pesi mbote na Bumbashi na pesi grand sœur na ngai lo mbote na pesi ndeko na nga dem sauti Bumbashi par maza ya Kinshasa awa na pesi mbote na pesi Jay Nash par mon père que j'aime beaucoup na pesi mbote Deka na pesi mbote ba tout ya ACDF na pesi mbote ba mbote na pesi Langai merveille fala mbote opesi lingai berit fala mbote opesi merveille fala na pesi mbote ntimbala na pesi mbote amos fala na bino tout na pesi mbote bobanga ka mutu na sécurité bobanga mutu na sécurité ngai naza maître on peut naza maître na banga na mutu te ya zala ne musicien a ko découvrir ko pa du maître ya mwana sa que non abia so sentir mona ba place yango babunda abuna championnat ba pavomo ba kola na ndamba kuna yesugo jeune yimo abili zela ba jeune to kita yemo sugo abili yemo jeune ndabo na championnat babunda kuna na ndamba yemo ndaza jeune na baba ni kola sugo bi sentir ni lazo ni ba TV abude batu yonga na yena na yeki na mission na yeki joga na mission azara ida kima ngai le na ye na kuta chasse na kuta na ye munga kuna obeta ezaje muke aje yoga te na obeta na obeta na yeke azane mwana muke no kile mawana obeta na yeke na yo 17 na obeta ndiye kuna azoba na kuta seti pona ni ngara azoba na kuna ni bobu mala ni yoka mona ngana beta ya na plateau panzara na obeta no kile mama ko aina sieni na chef ya kina ke politesse chef de la personne de bazaki o yakina ke politesse keba na pe moto ozali ye aina seye ye mona limbisi mandam ko soka igala kana zo mataka voix na ngala betai OK pour après le betai comme ba champion sous pour diga la mona nga ba mote ba diga mona ba mote ba diga wala ba tuma ko beta na mona nga ba mote diga ko la diga ko na beta na beta non nié comme ça diga ko na ozoe sima merci beaucoup giga ba ko ozoe sima giga ba kanele ba giga ba ko ozoe sima mais de tétanos pe na fili sili kuna zolo ba trop mais na bika na rotinda un jour ceux qui au faut beta tétanos pas zo ba biso bino wa shero makasa ba oui je m'appelle Maboko Yanzambe je m'appelle champion local bandeko aya Maboko Yanzambe kana nena ba itukomina émission pour la boy soki la tangi kombo no awa tena liste na ngase ko sulaki kilo mingi na champion local mais maïs baba sulaka bien makasi maïs ba esulaka kitoko makasi ndenge moko et monu vivant ya bansenyo so ya tolinga na basulaka kitoko maïs ba eza ya bansien nyonso ya mission catholique ya sona bata de basulaka kitoko oyo kama makabongo na président Zebre Fox beto ndenge moko pe susu et monu vivant esulaka kitoko na président bango Dudu Tessi mwana ya France tongo ko bota te
Maman Nicole Kanda, BCDC, Ekiti, Bayoka. Ekiti, Bayoka qui déjà cassé. BCDC, Ekiti, le Komoko, Franck Congolais, bien à Sika. Non, maman, vous l'avez. N'ayez pas la paix, ça dit quoi, non, oui, bébé Lombe, double brassard, voilà, et qu'il fait l'homme na bandani, et qu'il fait l'homme na Gitambo donc, et qu'il fait l'homme na Gitambo, et qu'il fait passe le bout, parce que wana, bandana na pharmacie, et moko gimbele, moi na ya tongo gimbele, juste kabongo, bongo na bossa na te pour la ligne na le bibouli. Na lobi kana voici Janou Binano PDG Janou Midalo ASECU ya sport na rappelé bino bo match monene ebeta makina simokolo ya samedi bongo balani bakolaki ezalaki baenseignants ya Elimo Santu oyo babenga na mokuse AJPS bango nde bakolaki vraiment makasi bango nde bakolaki bato baganyaki mingi ezalaki bongo fraternité de quinoise baganyaki ningete misato na mibale mingi ezalaki pasi mingi kolobaki disciplinaire na biso ya maestre ba eza bongo Alain Nganze bongo na bosani te Josare Lubaki merci beaucoup Minitela oyo azali trésorier mpe Bader Kembe Koko na lobi boye fraternité wana ekamali bongo na poto na Jérémy Kansou bongo alandani na Alain Ndombe na Belgique pona na soki sana lobiki merci na Dios te linyanga mobimba pena Arc-en-Ciel télévision na lobi bongo na pesi merci esika ya DG Titi Liongi kobosa na te monde de tous les temps de tous les jours autodakana tongo méditer pourquoi dite nanga papi fala na bosanité na leki na koleka koloba na bwaki mama igeti fala motema ya tete papi fala na bwaki ipama makasi kolobaki na bwaki oyo azali pasteur na ngai pasteur Bron Bomalika bongo berger Etienne Bokopolo yayo yangoyo na bwaki Benjamin Mosiboni Didier Mosiboni Yafwe Dingoma le coutumier Pascal Poba mwana likumi ya tongo ya Fulingoma le coutumier et bon mo venanga prospère bakine mwana dalasta tongo Israël roi Congo na Congo kina kusika kwa bakira baki Jonas Maza oyo atambola kana caméra te Miranda Joseph na caméra et bongo elimputu na caméra kulubaki Diane Omoi mwana ya 8 ans na bangenge ya mikolo soki na tebo lobi Ilamine Kamba Mutimaya ciao.